Seigneur soit avec vous tous. Je suis l'évangéliste Vicky Wamba. Come on. And I'm Rebecca Kalala. Nazali awa pona ko pesa biso maloba na Nzambe. I am here to give us the words of God. Liloba oyo epesaka bomoi. And the words that give us life. Liloba oyo etalisaka biso nzela. And the words that give us the way. Nzela oyo ya vie éternelle. The way of the eternal life. Bien-aimé, jeudi passé, Beloved, because tu parlais sur le royaume de Dieu. we spoke about the royalty of God. Parce que Jésus-Christ est alobaki, Because Lord Jesus said, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. look first of all for the justice of Et God. tout cela vous sera accordé par-dessus ce que vous cherchez. And you will get what you are looking for. Alors, ton pesaki ba principe o esalaka que And we gave the principles mutu akota na royaume na Nzambe. for the person to go to the royalty. Tolobaki eloko pe ekoki kosala ke mutu akota na royaume de Dieu te. We also said what cannot make you go to the Tolobaki royalty ke of God. Nzambe asepelaka na moto oyo amelaka masanga te. We said that God is not happy with someone who Parce drinks que alcohol, bameli masanga jamais bakokota na bokonzi na Nzambe. because you will never go to the royalty of God. Alors toza toujours na même chemin So we're still in the same road ya kotalisa biso to show us nzela oyo ekokotisa biso na nzela na lola. the way is going to bring us to heaven. Mais lelo na kolobela susu biso eloko moko But today I'm going to say one more thing oyo ezali na ntina ya résurrection. that has the resurrection. Parce que résurrection Because resurrection eza eloko mpe lisusu ekosala ke is that thing that's going to make moto that akota na royaume na Nzambe. for the person to go to the kingdom of God. Sans la résurrection, Without the resurrection, jamais mutu akokota na bokonzi na you Nzambe. never go to the kingdom of Po God. yetu yokota na bokonzi na For Nzambe, you to go to the kingdom il of faut God, ozala mutu moko o ressuscita. you need to be the person who resists. Okoki kopose ngai question, You can ask me a question. comment nanu nakufi te, How am I not dead? mais ozokolobaki avant nakota na bokonzi na But you can Nzambe, say, before I go to the esengeli kingdom, il faut na ressusciter. I have to resist. Alors nakosenga na yo mpo yo ozali, So I'm going to ask you where you are. zwa bible na yo tanga na nga elongo. Get the Bible and read with me. Tokotanga na Ephésiens 2, We're going to read in Ephesians 2. tozwi chapitre moko kaka, We're only going to get one chapter. tozwi verset moko We kaka, only get one verse, verset 6. verse 6. Natangi na kombo na Yesu. Il nous a ressuscités ensemble et nous a fait asseoir ensemble dans le lieu céleste en Christ. And raised us up with him and brought us in heavenly places in Christ Jesus. Bible elobi, The Bible says Nzambe asekwisi biso elongo God has raised himself for us. na Yesu Masiya And Lord Jesus, pe afandisi biso and he seated us na lieu céleste en Christ. with the Christ heavenly. Comment ça fait-il? How is it that Yona lokufite. you're not dead yet? Bible sokoloba que Dieu nous a ressuscités ensemble. But the Bible is saying that he resists us all. D'abord, na ko expliquer la résurrection oyo Bible ezali koloba. First of all, I'm going to explain the resistance. Parce que of résurrection sin, oyo ezali résurrection naturelle te, because it's not natural, mais ezali la résurrection surnaturelle. but it's the resistance to natural. Parce que il faut oyeba Because you have to know na résurrection surnaturelle in resurrection to yango natural. nde esalaka ke moto That's what makes a person akoma candidat to become candidate ya royaume ya Nzambe. of the royalty of God. D'abord, je vais m'expliquer Because I'm going to explain la définition the de definition la résurrection. of the resurrection. Parce que eza na deux définitions. Because there's two definitions. Il y a résurrection oyo tozali The koloba. resurrection we're speaking of. D'abord, un, First of all, one. première résurrection The first resurrection oyo tozali kobenga yango la résurrection naturelle. that we're talking about, the natural, Elingi koloba simplement it needs to say retour the return
de la mort à la vie naturelle. from death to life. La résurrection oyo, And this oyo resurrection babengi la résurrection naturelle, that we call the resurrection, elingi koloba ke it means that bozongi return na vie oyo ozalaki na yango liboso. from the life you had before. Ce n'est pas yango oyo ezali mama ya likambo ya message na biso. It's not the message, Message na biso ezali que but the message is, que mutu il faut passer de la mort à la vie surnaturelle. but you have to pass from the life. Alors ceux qui ont passé de la mort à la vie spirituelle, So when you pass the death and the life, c'est alors that's when au commis candidat you've become a ya candidate royaume ya Nzambe. of the royalty of God. Nako expliquer I'm going to explain. d'abord Before, la résurrection naturelle likoloba nini. the resurrection of natural means, Tozwi exemple na biso na Bible. we get the example from the Bible. Eza na batu ebele ba ressuscitaki. There's a lot that resists. Tomoni ke na Jean 11, We say that in John 11, Lazare tango akufaki, when he died, après sa that Jesus Christ resisted. après sa résurrection, After his resurrection, Lazare azongaki na vie na ye oyo azalaki nango liboso. Lazarus went back to the life he had before. Alléluia. Amen. Batu oyo bayebaki Lazare, The people who knew Lazarus, bamona que c'est ça ou c'est oui, Lazare ye wana mutazongi na vie. they said that's him, the one who's come back to life. Soki Lazare azalaki pembe, If Lazarus was lighter, tango aresusitaki, when he resisted, azongaki aresusitaki na pembe na ye. he resisted back with his lightness. Soki azalaki mukuse, If he was short, tango ye aresusitaki la résurrection naturelle, when he resisted the life natural, azongaki na kimukuse na ye. he became back with his short. Donc azongaki na vie oyo azalaki nango auparavant. So he came back with the life he had. Yango wana tolobi ke la résurrection naturelle, That's why we say that resurrection c'est naturally retour de la mort à la vie naturelle. is the return of the death Donc to life naturally. mutu akufi, So a person who's dead, tango azali ko ressuscité, when they're resisting, azongi na vie na ye oyo azalaki nango they've liboso. gone back to the life they had before. Alléluia. Amen. Mais nazali koloba na résurrection oyo te. I'm not saying this resurrection, Parce que résurrection oyo biso toli toloba, because the resurrection ezali doesn't say le passage de la mort à la vie spirituelle. it's the passage from the death and the spiritual Parce que life. eza na batu ebele Because there's many people, bakufa they're dead. bazonga na vie na bango oyo bazalaki nango liboso ntango bazalaki na mokili. And they've gone back to their old life that they were in when they were in the world. Nalingi naloba eloko nini wana? I want to say something. Kokufa Death eza kondima Yesu. is agreeing to God. Kokufa, Death, haleluya, amen, eza kokufa na masumu. is dying with sin. Kokufa Death eza mutu oyo atiki mokili apesi bomoi na ye epa na Yesu. is a person who's left the world and gone to Jesus. Alors mutu soki apesi bomoi na epa na Yesu, So when they've given the life to God, donc jamais never, akoki kozonga lisusu na vie oyo azalaki nango liboso. they can never go back to the life they had before. Alléluia. Amen. Mais tozo komona sikoyo batu mosusu But we can see other people, oyo bazali koresuscite naturellement, but they're resisting naturally. akufi na Yesu, They're dead. with God. apesi bomoi na Yesu, They've given the life to po God ye aleka kufa wana po akoma na vie mosusu so they can pass that death and go oyo to, babengi la vie surnaturelle. so they call it life Mais natural. okomona mutu wana azongi lisusu na vie oyo azalaki nango liboso. But they've gone to the life they had before. Lolenge batu bayebelaki ye, The way people knew him, ndenge wana mpe bazokomonela ye. that's the way they're going to see Soki him. azalaki moyibi, If he was a thief, bazokoyebaki wana aza kaka moyibi. they're going to know he's the thief. Azongi na kimuyibi na ye. They've gone back to their thieving. Soki azalaki moto na ekobo, If they were a person who was thieving, akozonga kaka na ekobo na ye. they're going to go back to the same Soki place. azalaki moto na lokuta, If he was a person who was lying, akozonga kaka na lokuta na ye. they're going to go back to life. Batu bakorekonetre kaka ezalaki ndeko songolo bien ndeko pakala. People are going to recognize him that he's Parce que dead a ressuscité naturellement. because they resisted naturally. Asali retour de la mort à la vie naturelle. They've returned from death to the life. Autaki na vie naturelle, So they came from natural life. akufi, They're dead, tango ya ressuscité, and when they resisted, azongi lisusu na vie naturelle. they've gone back to Azongi na matongi, they've gone to gossiping. azongi na koswana, They've gone back to arguing. azongi na makambo na mabe, They've gone to bad
azongi na makambo na mokili. They can see Ndeko, ce n'est pas oyo Yesu azali kosenga. it's not what God is Ce asking. n'est pas la résurrection oyo Nzambe azali kosenga na biso to It's ressusciter. not the resurrection that we Mais need. Yesu azo kosenga na biso to ressusciter surnaturellement. We need to resist naturally. Parce que mutu oyo a ressuscité Because a person who resists, a passé de la mort à la vie surnaturelle. they've passed the death to Aza life mutu naturally. oyo jamais bakoki ko reconnaître lisusu. They're not a person who you can recognize. Soki tozwi ba Bible na biso, If we get our Bible, totangi na Luc 24 à partir du verset 13 à 16. we read from Luke, Nous allons voir la résurrection surnaturelle de Jésus-Christ. we're going to see the resurrection. Tokomona que Jésus-Christ ntango aresusitaki, We're going to see from when he resisted, akutani na badisciple na ye. he saw his disciples, Badisciple babanda kolia na elongo. the one who were arguing, Badisciple oyo babanda kopartage na bango liloba ya Nzambe elongo. the one who were sharing the words of God, Badisciple oyo balalaki na bango elongo. the way they used to sleep together. Mais Jésus-Christ ntango akutani na bango, When God saw them, parce que aresusitaki surnaturellement, because he resisted naturally, badisciple na bareconnaîtraki susu te ke wana aza Yesu. the disciples never recognized Donc him. babosanaki ye. So they forgot him Parce que akomaki na lolenge mosusu. because he was in another Parce que way, a ressuscité surnaturellement. because he resisted naturally. Moyen batu ba reconnaître eza susu te. So no one could recognize him. Ndeko soki yo ressuscité surnaturellement, If you resist naturally, batu il faut babosana yo. they need to forget you. Batu esengeli ba reconnaître yo lisusu te. They shouldn't recognize you. Donc makambo oyo ozalaki kosala So what you would do na la vie naturelle, in life naturally, yango te bakomona ngo lisusu na vie no surnaturelle. that's not what they're going Donc to soki ozalaki moyibi, So if you were a thief, batu bakomona soki moyibi na bomoi na yo te. they're not going to see the thief. Soki ozalaki moto na ekobo, If you were someone ugly, jamais bakomona ekobo na bomoi na yo. they'll never see it in Soki your life. ozalaki orgueilleux, So if you were guilty, jamais batu bakomona su orgueil na bomoi na yo. they'll never see you self Pourquoi? Parce que on ressuscité surnaturellement. because you've resisted Donc naturally. bakoki kotia eloko moko oyo ya mabe ozalaki kosala liboso So they can never put something before na yo, you. bakoki kotandre ba piège. They can put you traps. Ke ozalaki mutu moko jamais olekisaka mbongo liboso na yo. So you're a person who never let money go. Ke past ozalaki mutu moko jamais olekisaka mwasi liboso na yo. you. You never put your wife Mais before. ntango yo okufi, But when you're dead, on ressuscité. you resist. On ressuscité surnaturellement. You resisted Atako naturally. batie mwasi liboso na yo, Even if they put your wife before, jamais okotouche mwasi wana, you will never pe touch them. okomona mwasi wana te. And you'll never see Alors them. bato bayebaki yo liboso, So the ones who knew you, bakoreconnaître yo lisusu te. they're not going to Bakolobaka recognize. c'est vrai mutu oyo toyebaki eza susu ye te. They're going to see that's the person. Mutu who never- oyo azalaki moyibi eza susu ye te. It's not him. Mutu oyo azalaki moyibi na basheke eza susu ye te. It's not them that changed. Koma yo olingi koloba na ngai How can you say to me ke yo ressuscité. that you've Donc ça resisted? veut dire opesi bomoi ne pas na Jésus. So that means you've given your Oza life un homme to Jesus. So régénéré. you're a person Oza generated. chrétien. You're a Christian, Candidat ya royaume. a candidate to the Ke royal. makambo na yo ya kala So your bad eza kaka na kati na bomoi na yo. is still in your life. Soki ozalaki moto na bakula, If you're a person who soki sins, bayili yo kula, if they bring it to you, ozokobeta yango kaka. you're Ndeko only nazali korasire yo, So I'm reassuring you, yeba ke oza mutu oyo know that you're someone, ozongeli vi na yo ya kala. you've gone back to your Donc past oza life. na résurrection naturelle. So you have resurrection. Or la naturally. résurrection naturelle, So resurrection naturally, jamais yo komona loboko na Nzambe. you can never see the hand Yango na of God. tozo komona batu ebele na église, That's why we can see many people, soi-disant ba chrétien, other from ke Christians, bazo kosambela. that they're praying. Balobi ke bapesi bomoi na bango epai na They Yesu, said they've given the life mais to makambo God, na bango ezali kochange te. but they've not changed. Bazo kokende église, They're going to church. bazo koprier, They're praying. bazo kogene, They're, mais Nzambe azo korépondre na bomoi na bango te. but God is not receiving. Toujours baza sous la puissance ya malin. So with the power La raison eza kaka moko, of their reason, parce que baza na vie naturelle. because they're in a natural Na life. vie naturelle, So in natural life, jamais okozala likolo ya puissance ya Satana. you can never be a Parce que Satan azali kodomine monde oyo. because Satan is Pour dominion. que yo domine Satan, For you to on dominion, domine puissance ya royaume ya monde ya ténèbres. so you can go through the Il power faut of that. o ressusciter kozonga lisusu na mokili yango te. You can't go back to that life. Il You faut exist. okende na vie mosusu. You have to go to
vie spirituelle ou bien la vie surnaturelle. You have to pass death and go through the natural. Alléluia. Amen. Ndeko nazali koloba. I'm saying, Yo mwana na Nzambe. you are a child of Yo God. muto soko luka loboko na Nzambe. You're looking for a hand Yo of muto God. zali kolela. You're the one who's Yo crying. muto zali kosenga intervention na You're Nzambe. the one who's asking for Yo God. muto lingi miracle na You're the Nzambe. one who's looking for Yo muto miracles. lingi Nzambe apambola You're yo. the one who wants Yo lingi komona makamu si na you Nzambe. want to see the miracle. Makamu si na Nzambe. So his blessing, Esalamaka na batu oyo bazonga na mokili te. it only happens to those who are not Esalamaka na rapid. batu oyo baresuscita naturellement te. It happens to those who haven't Mais received esalamaka na naturally, batu oyo baresuscita spirituellement mais but surnaturellement. only the one who resisted Parce que spiritually ceux qui or ont naturally. ont ressuscité surnaturellement, If you resist naturally, elingi koloba que that means au passé puissance y a la mort. you've passed the powerful Vous of savez death. que la Bible de Dieu nous dit, You know that the Bible of le God salaire du says, péché c'est la mort. you see the salary Ça of veut dire sin is the blood. la force de l'ennemi c'est la mort. So the force of the enemy is Donc death. dernier numéro So the last number oyo ya Satana of Satan ezali kufa. is death. Donc soki yo sikoyo So if you right olingi now, olonga force wana, you want to win il that faut force, oleka sikoyo puissance ya kufa. you have to go through the power Donc of tant que death. ezali koloba oleka puissance ya kufa, So when we're saying you have to go through the power of elingi koloba death, c'est la passage de la mort à la vie surnaturelle. it's the way of the death to the Donc natural life. oleki yango, So you've passed it. otiki kufa, So you've left death, okomi na vie mususu. and during another Oyo life babengi la vie surnaturelle. that we call the Parce que life mutu natural. oyo a ressuscité surnaturellement, So a person who's resisted la naturally, mort death, ekozala susu na pouvoir na bomoi na ye te. it wouldn't have Alléluia. power in their life. Ntango nazali koloba la mort, So when I'm saying nazo death, koloba la mort à tous égards. I'm saying death in Donc everything. biloko nyonso oyo Satana asalaka na bomoi na biso, So everything Satan does in our life, maladi oyo Satana atiaka na bomoi na biso, sickness that Satan badivorce puts in oyo our life, Satana ayaka na bomoi na biso, divorces that Satan puts in jamais ekoki kotouche yo, never can it touch you. jamais ekoki kolonga yo. Never can it win you. Pourquoi? Parce que Why? Because aussi on ressuscité, you've already resisted, pas naturellement, not naturally, mais surnaturellement. but through natural. Alléluia. Amen. Alors tika na pesa yo avantage. So let me give you the advantage Il y a la résurrection surnaturelle. of resurrection through naturally. Premier avantage, The first advantage, toyebi vie ya mutu moko. you know a life of a person. Soki totali na acte des apôtres, If you see the act of a porch à partir du chapitre 28, from chapter 28, na verset 1 na suka, from verse, tokomona mutu moko abengami na kombo ya Paul. we're going to see a person called by name Paul Paul. mutu oyo azalaki liboso The Paul was first kovivre na chair na vie moko naturelle. of living a life naturally. Ayebaki Nzambe te. He didn't know God. Azalaki kopersécuter même bakretien. He was persecuted. Alors even. ntango ye ayambi Yesu, So when he accepted God, akufi na masumu. he died with sin. Alors ntango akufi na So masumu, when he died with sin, résurrection na ye his resurrection, ezalaki lisusu te it was not there azonga na makambo oyo azalaki kosala liboso. to go back what he was Donc doing. apasaki makambo wana akomi na vie mosusu. So he passed and went to another Yango life. wana okomona lobi boye, That's why you're going to see. si he je said, vis, if I ce live, n'est plus moi que je vis, it's not me c'est anymore. Christ qui vit en moi. It's Christ who's Pourquoi living in Christ me. vit en moi? Why is he Parce que living? ye nde mutu asekwa, Because he's the one who's raised. asekwisi ngai, He's raised mpe me, azali kovivre na ngai elongo. and he's living Alors in me. tala avantage, So see the advantage. tala avantage oyo akomaki See nango. the advantage he had. Bikolobi ke ntango bakomi na île de Patmos, When they came to alléluia, Patmos, apôtre Paul, Paul, parce que mbula ezalaki kobeta, because it was raining, malili ezwi bango. it was cold. Eloko nini asalaki, What he done, azwi banzete, he got some sticks, apelisi moto mpona made korechauffe a bato. fire so he Alors could be Bible warm. lobi boye, So the Bible says ezalaki na vipere moko, there was a viper. akangamaki na nzete. He was stuck in Alors the ntango stick. apôtre Paul So when the preacher azwi nzete wana, got the stick, vipere azalaki na the nzete, viper that was on the stick aswi apôtre Paul na loboko. bit a preacher Paul on the hand. Alléluia. Amen. Selon So when bahomme
naturelle, from the way of natural, selon la loi de nature, from the laws of natural. vipère soka suyo, If a viper has donc bitten, venez wana soki okoti na nzoto na that yo, venom, if it goes in your ndeko blood, il faut okufa. you have to die. Alléluia. Amen. Alors bato bazalaki tout autour So everyone who was na around apôtre Paul with Apostle babi Paul, certainement mutoyo. they said this person, Alléluia, justice na nzambe the justice of God, eza mpo na ye te. it's not for them. Donc aza péché. So they're a sin. Donc nyoka oyo asuye. So this snake that's Donc eza nzambe mutu afrape ye. is the God. Donc il faut akufa. So he has to die. Alléluia. Il faut akufa. He has to die. Bapesi ye 5 minutes. They've given him 5 Babi ke no minutes. mutu oyo il faut akufa. They said that this person has Mutu to die. oyo il faut akufa. This person has to Yokanga die. indeko. Follow me Tala carefully. avantage See the ya advantage mutu oyo of this person. a ressuscita They've resisted surnaturellement. naturally. Bato bazokozela kufa na ye. They're waiting for Parce que his bato death. bazalaki kozela kufa na ye. Because those who are waiting for Babengi his death, bango na kombo ya babarbare. they called him with Bob. Babarbare elingi koloba Means bato oyo bozali kopartage na bango meme vision te. the one who's not sharing the same vision. Bato oyo boza na bango meme nature te. So you're not the same nature. Bato oyo boza na bango meme vision te. The ones who don't have the same vision. Bato oyo boza na bango meme foi te. The ones who don't have the same Donc faith. bato oyo bopansaka ndenge moko So te. you don't think the same. Alors bato oyo ntango bamonaki ke apôtre Paul So when they saw Apostle ke Paul, nyoka suye that the snake, parce que bazalaki bahomme naturel because they were natural, babi ke no moto ofa kufa. they said that this person has to Moto die. il fa kufa. He has to C'est die. vrai. It's true. Na loi naturelle Naturally, ntango venant na ekoti when yo the venom has gone il to faut your ekufa. blood, you have to die. Un homme naturel And person bato natural, baressuscita when they resist naturellement naturally, soki nyoka sui yo when a snake has, soki vipera sui yo if a viper has okokufa. you have to die. Olinga te. Even if you don't like Yo it or bokufa. like it, you will die. Mais tala apôtre Paul When I put lokola komaki because apasaki niveau has passed alongwaki na naturel of natural, akomi na surnaturel so he's gone to parce que akomi kotambola selon la parole de Dieu. because he started walking with the Atikaki word of God. makambo na mokili. He left the world. Azalaki na foi ya Jésus-Christ. He was with the faith. Pensée na ezalaki la vie éternelle. His thought was the Pourquoi? life Parce qu'azalaki na promesse na Nzambe. because he had the promise Ayebaki of God. eloko nini He knows what Nzambe abengeli ye. What God Mpe azalaki kotambola na baprincipe na Nzambe. he was walking with the Ntango basui ye So when pendant ke bato bazokozela while people ke were ya waiting kufa. for him to Mais die, apôtre Paul Apôtre azalaki na bobangi moko te. was not Parce que ayebaki because he knew puissance ya leloko naturel power of this eza na natural nguya thing. te na bomoi na ye. Parce que aza homme surnaturel. Because he's a man of Alléluia. Amen. Ntango azokoloba na ndeko So moko I'm saying to oyo this one azokovivre na le Seigneur, he's living with oyo Jesus. azokovivre na makambo na Nzambe, He's living with the oyo faith of akomi God. un homme surnaturel. Become a man of natural. Circonstance nyonso ekoyila yo, Everything that's problème nyonso ekoyila any yo, problem, baloka yo, they can banoko basala bareunion, They can make babwakila yo malade, They can throw basala you sick. blocage, They can put baenvoûte, They can ekozala withdraw. nil essence fait it will happen na nothing bomoi na yo. in your life. Avantage no ezali The advantage parce que okomi homme surnaturel, Because you're a man parce of que natural. o ressuscité na Yesu elongo. Because you've resisted Ntango yo God. ressuscité na Yesu elongo, While you've resisted, ofandi na ye na likolo, you're sitting la on the puissance cross. de la mort The power of ekozala nul et sans going effet. to be zero and Venin ya nothing will happen. vipere The venom of ekozala the nul viper et sans effet. will never Bato happen. bakozela So people ke will bamona manifestation to see the ya manifestation vipere of wana, that viper. manifestation The manifestation ya venin wana na bomoi na yo of that venom in your ekosalama te It will never parce que happen. Nzambe Because aza God, kati na yo, He is yo si inside osekwa. You've Alors already bato right. bazala kozela So people were waiting. bazozela a mort ya apôtre Paul. They're waiting for his death. Nabi ke faut akufa, They said he has to il die. faut akufa. He has to Mais die. pendant que bazali kozela, So while they were waiting, bazali 1 heure, they waited 1 hour, 2 heures, 2 hours, 3 heures, 3 hours, 4 heures. 4 hours. Bango ba changer à vie. They changed Avant que tu vas changer à vie. before they even Apôtre Paul tango baswaki ye, when Apostle Paul got azali beat, na bobangi te. he wasn't scared.
Alléluia. Amen. Apôtre Paul, Bible lobi ke asekuaki kaka loboko. Apostle Paul in the Bible said he only Tango used his asekue hand. loboko, When he secured his hand, abwaki vipere na moto. he threw the viper in the fire. Aintercédaki te. He wasn't scared. Asalaki na kobanga te. He wasn't really scared. Alukaki na apôtre mosusu te. He didn't look for Alobaki te someone else. bato babondela mpo na He ye. never said you have to pray for me. Pourquoi? Parce que ayebaki aza kati na ye. Because he knew that who En was plus, fighting. azalaki na promesse. And he had the promise. Promesse na Nzambe kati na bomoi na The ye. promise of God in Que his life. mission ezalaki il faut que na Rome. That the mission he had to go Akende to Rome. kote ya sango malamu. He had to go preach. the Ezalaki na news. propre volonté na ye te. It wasn't with his Mais volunteer, ezalaki la recommandation ya Nzambe. but it was for the Lokola ayebaki ke azalaki na eloko na Nzambe. because he knew he had something Ayebaki ke from God. azalaki na promesse na Nzambe. He had the promise of God. Atako vipere suye. Even if the Bible Akokufa ata mokolo moko te. Parce que moto azali na promesse na Nzambe. because the person has to Moto promise ya ressuscité na Christ the person elongo. who has resisted Liwa, death, nyoka, envoûtement, malade. Jamais eza na nguya na kati na bomoi na ye. it will never be in his life Parce que promesse na Nzambe because the promise of ekufaka God te. is not going to finish. ndeko tala avantage. See the advantage. Koma lolenge ya bato wana. See those ways. Koma lokola apôtre Paul. Be like a fool. Atako problème ye. Even if there's a problem, Kobanga eloko moko te. don't be scared. Metala bato oyo But look at those. ba ressuscita. Look at those who Naturellement. resisted naturally. Tango problème eyaka. When the problem comes, Basalaka nini? what do they do? Omona bango lelo na gauche, You're going to see them on the lelo left. bake na droite, They go to the right. lelo bake na nord, Sometimes they go to the north. lelo bazongi na east, They're going back to east. bake na sud, They're going south. bake na west. They're going to west. Parce que bazokoyeba eloko eza kati na bango te. Because they don't know what's Baza inside them. sur na bango moko te. They're not sure of Parce que themselves. bayebi oyo aza kati na bango te. They don't know who's inside them. Bazokobanga oyo eza na mokili. They're scared of what's Pourquoi inside them. bazokobanga oyo eza na mokili? Why are they scared? Parce que bango moko bazokovivre makambo na mokili. Because they're living the things of 1 Jean 4:4 yebisi biso nini? the Ezra 4. Mes petits enfants, ne les craignez pas. My children, Vous don't be êtes scared. des dieux. You are the God. Donc bozali ya Nzambe. So you're God. Oyo aza kati na bino Who is inside est you? plus fort que celui qui est dans le monde. Stronger than Donc what's oyo inside a ressuscité bino you. So the one who's aza makasi koleka oyo aza na is kati na stronger mokili. than the one who's in the Pourquoi world. kobanga? Why are you scared? Atako problème ye. Even if the Ndeko problem kobanga is te. there, don't be Elingi scared. koloba te que It doesn't soki mean yo that ressuscité if you resist naturellement, spirituellement, spiritually ou bien surnaturellement, or through natural, problème ekoyila yo te. not a problem. Non, problème ekoyila yo. Problems are going to Epsom come. melobi, The same, le malheur atteint souvent le juste. the miserable come to the one who Ouais, ouais, ouais. Mais l'éternel en délivre toujours. but the eternal always delivers. Tant où yoza un homme ressuscité surnaturellement, When you're a man who resisted ye naturally, ba que ba problème ekoyila yo. know that problems are going to Nyoka ekoki pe koswa yo. a snake can Mais bite parce que Yesu aza na bomoi na you, yo. but because God is in Yo your life, ressuscité na ye elongo. you've resisted, Ofandi na ye na likolo. you've lived with him. Nzambe akoyeba kodélivre yo. God will know how to, Nzambe akoyeba kobundela yo. God will know how to Réalité que se présenter na bomoi na yo. your reality Mais will je show. vais te rassurer mon frère. I'm going to reassure La you, my réalité brother. ce n'est pas la The vérité. reality is not the truth. Réalité ça naturelle. Alléluia. The reality is not Réalité ça makambo tozo komona na mokili. Reality is what we see. Réalité tozo komona ba problème oyo na mokili. Reality is the problems we Ba see. maladie ozo koleka na za ba réalité. Those sickness you're going Mais through. ndeko reality. nazo koyebiso la vérité. But I'm telling you the truth. Soki yo If you o ressuscité surnaturellement naturally, okomona loboko na Nzambe. you're going to see Vérité the na hand of Nzambe God. komonisa na bomoi na The yo. truth of God is going Nguya to moko come. te ya satana. So not even Nguya sick, moko te ya malade even sick ekozala likolo na yo. is going to come upon you. Okomarche sur You're yango. going to walk with it. Okobwaka yango na moto. You're going to throw it in Tala. the fire. Nzambe ayebisi Moïse You see, God said to Moses na nombre in the number. pendant que Israël So while Israel, se révoltaki contre ye. so they became against him, Alors Nzambe atindi banyoka God sent the snakes baswa bana Israël oyo nyonso bazalaki un esprit ya rébellion. so they can bind those who had snakes. Alors Moïse akei kolela Nzambe. So Moses went to cry for Nzambe God. ayebisi Moïse, God said to Moses, Moïse, Moses, nasengi na yo I asked to you, salela nga serpent de rein. make me a snake. Alléluia.
serpent na yo kotia okoeleve likolo. That snake you're going to raise them. Mwana nyonso oyo ya Israël Every child of Israel oyo akozala mordu par les serpents that's going to be bitten by the soki serpent. atomboli miso na ye If they raise their eyes, atali serpent des reins they see that snake on top. puissance ou bien venin oyo ya vipère esu ye The venom or the power ekozala nil et sans feu is going to be never, parce que atali nyoka ya solo. because they've seen the real Jésus-Christ snake. a dit dans Jean 3, 15, 14. Christ non? says on the A dit, comme Moïse éleva les serpents dans le désert. while Moses has risen that snake in Alléluia. the deserts, amen. Alors oui, d'accord. Obengi wapi kombono nani? Mafilo. Mafilo ozali wapi? En tout cas, nasepeli na mate na yo vraiment, nasepeli mingi vraiment. Amen. Eza koleka oyo ngai vraiment. Ok, Nzambe apambola yo. En tout cas, Alors, posa na ezali nini pona lelo? osalela nga prière. Ok, la bonne là. Seigneur, yo zali Nzambe ya résurrection. Na bondeli na tina na mwana na yo Mafilo, oyebi problème na ye oyo azali ko traverser. Yo lobi ete ba oyo ba ressusciter surnaturellement. Papa atako problème, atako nyoka, atako mikakatano. Babanga loko mokote batia elike epana yo parce que nguya mokote ya naturel et kozana nguya likolo ya surnaturel. Yango ko na pamboli yotika ete Mafilo amona gloire, il y a résurrection surnaturelle na bomo inaye au nom puissant glorieux de Jésus-Christ je suis prié. Amen. Nzambe apambola Mafilo. Na lo Bible que I say that Moïse, Jésus a lobby, Moses, Jesus said, l'olenge Moïse the way Moses a élevé qui serpent dans le désert. rose that snake on De the la desert, même manière, from the same way, le Fils de l'homme sera élevé. the son of the person Alors will be raised. quiconque élèvera ses yeux, ses regards, So when they look upon moto oyo akotombola miso na ye, those who raise que their eyes, atali Yesu, so they see the que God, moto wana jamais akokufa. that person will never Donc die. kotombola miso na biso kotala Yesu, So raising our eyes above, eza kaka se looking at bobelo God, nzela moko. it's just the same way. Koboya mokili oyo, Saying no to the world, kokufa na Yesu elongo, death with God, kozonga na vie wana susu tozalaki nango liboso, to not go back to that life, koma na vie mosusu. go to another life. C'est ça l'avantage. That's the advantage. C'est ça l'avantage de quoi. That's the advantage. Alléluia. Amen. Nazokoloba no ndeko mo Kristo. I'm saying you, my Christian. Alléluia. Nazokoyoka yo ndeko kombolo nani obengi wapi? Kombola nga Sarah, nabengi na Ireland. Na mama Sarah olingi nzamba saloni ni? Nalingi nzabe okulangi pasteur oprie mpo na Pardon? Allô? alo nalingi oprie mpo na libota na biso tosepe na mateyo oteya eza sutema mpo na libota na biso nalingi obondela mpo na libota na biso. Ok. Seigneur na bondeli pona mama Sarah pe na libota na ye mobimba. Comme tu avais dû croire au Seigneur Jésus-Christ, tu seras sauvé toi et toute ta famille. Kolona bomo itika ete mama Sarah abika pe abikisa libota ne mobimba na nzela ya prière oyo asili kosenga. Kolo visiter libota oyo, papa ba yeba yo, papa ba ndima yo, ba vivre vie naturelle te Seigneur mais ba vivre la résurrection surnaturelle pour te gloire na yo et manifester na bomo na bango na kombo na Yesu to bonne tolobi. Amen. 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 Nzamba pambolo mama fino. Alléluia. Amen. Dans le Bible que I say this. la résurrection surnaturelle The resurrection to natural, est un avantage. it has an advantage. Mouton a ressuscité surnaturellement So the one who resists a naturally, un avantage. they have the advantage. Vous voyez l'histoire. You see the Il story y a les trois amis de Daniel. of the three friends of Daniel. Vous voyez batouana basala ko vivre sous la vie moko naturelle te. See, those people, they weren't living with the same natural Batouana life. bandimaki nzambe na mitema na bango mobimba. They agreed to God with their whole heart. Pona bango makambo na mokili ezalaki sikolobela bango rien. So the things of the world weren't speaking Mais anything. eye ko arriver na moment moko So it came to this à moment cause ya croyance na bango. because of their thoughts. Alléluia, ndeko na obengi wapi kombolo nani? Allô, bonsoir, pasteur. Oui, bonsoir. Comment la Nadia n'a bien à partir à Londres.
Maman Nadia olingi nzambe asala nini? Nangi nzambe asalelanga bikamwa na bomoi na ngai. Nzambe asala bikamwa. Oh, oza chrétien quand même. Ok, ça va. Seigneur, na bondeli pona Mama Nadia na tike na maboko na yo. Oza nzambe oyo salaka bikamwa. Mama Nadia alingi amona bikamwa na ye, kamwisa ye. Mais nkolo na ko kamwisa ye nkolo, eza se na ba principe oyo établissa. Po mutamo na makamusi wana, esengeli il faut moto akoma surnaturel, a ressuscité surnaturellement, mais a ressuscité naturellement te. O makambu ya mokili et se manifester na bo moina ye, mais a vivre makambu o ya bosolo ezali ya royaume. Akoma candidat na yo konkonzi nzambe. Papa osala lokolo sala ki na Paul na bo moina ye na kombo no Yesu Masia to bontolobi. Amen. Nzambe apambola mama. Papa apambola pe yo. OK, ça va. Nalobi les trois amis de Daniel. We say that the three Parce que friends of bakomaki Daniel, batumoko surnaturel. because they became a person of Bakamati bango babwaki bango na moto. they threw them on the fire. Oui, bonsoir. Allô? Oui, allô, bonsoir. Ouais, bonsoir. Ouais, obengi wapi kombolo nani? Ah, Paboni. Pardon? Comment on a Papa Créso, hein? Papa? Papa Créso, na bengi depuis Londres. Papa Trésor. Créso. Ouais, nazo kayo lingiza masaloni ni. Mbote pasteur. Mbote papa. Bon, nga na lingi nzambe ensemble la penza pona maramutu ezoleka na Afrique. Amen. Ande kwa katani. Merci papa. Eza lo sambo na biso basala nzambe. Tozo so batana na biso na bandako na l'église. Tozo ko bonde la pona nzambe apambola asala quelque chose na Afrique na mboka na biso Congo na mboka na biso nyonso pa toruta. Eza sujet ba prière na biso tozo sala. Donc elongo na bino pe na bandako il faut bonde la na tina na ngo. Na komi pembeni. Allô? Allô? Oui. Papa Road. Papa Road? Ozawa pied au limite zama salo beni. Nazana Londres. Nazana Londres. Nazoma na powerful pastor Vicky Wamba. Amen. Donc pesinga share the pool. Donc akoma na power mo impossible. It's good for me. Okay. Au limite zama salo nini? Nazana posa vraiment. Nazana posa na puissance nzamba pesi. O ngape nazoko kam a prier pour na mboka na biso. Vraiment feeling au biso tozolinga ke sekera zo place vraiment eza la réalité et la ninte eza lo ya Lazare mais eza la vraiment résurrection spirituelle. Amen. Mais au moins dans le bi Papa Rode, la réalité ce n'est pas la vérité. La réalité tozo komona ke makambo ezoleka na Congo o tozo komona na mokili mais vérité ezalo ko mususu. Vérité suka nango kolonga. Suka nango ke nzambe ako répondre na ba prière ya peuple na ye. Tomi tumusamate parce que ça ba signe ya temps. Pour Bible lobi na mikolo ya suka injustice il faut monisama. Alors les apena sujet na nga ya mokolo lelo te mais na nga yebisoka ke eza biloko soko tali na Matthieu 24 okomona ba biloko oyo tozoko vivre na mboka na biso na mokili oyo yango ezali ko salama. Liloba na nzambe ezali oui et amen on nzambe aloba il faut kokisama injustice il faut monisama pour que nzambe atomboka aya ko juger mokili oyo. Mais lobi ke nzambe na biso ya Congo nzambe oyo ya kimbangu akoyeba komonisa loboko na mboka na Congo nzambe apambola yo. Allô, oui, bonsoir. Oui, bonsoir. Oui, bonsoir, homme de Dieu. Oui, bonsoir. Nazobe la partie allemande na Kenya. Ouais. La ligne ça me rappelle maman la salle dialyse à Bruxelles. Maman la dialyse. À Bruxelles, à salle dialyse. Nazoko yoga bien te makelele makasi. Ça me rappelle maman la salle dialyse à Bruxelles. Maman na Bruxelles. À salle dialyse, la ligne ça va ressusciter, va ressusciter santé naïe. Amen. Ça va. To bondeli. Kolo yozali nzambe ya résurrection. Ozali kolo oyo lingi ete biso to ressuscité. To ressuscité surnaturellement puissance ya nguya ya malade ya satane za nabomo na biso te papa ressuscité pe mama ya ndeko asili ko benga. Ressuscité santé na ye na kombo na Yesu.
puissance nyonso tu ya kufa, puissance nyonso ya maladie ezala nil et sans effet. Nasengi assistance na yo nkolo bange na yo bakampe tout autour ya santé ya mama wana na kombo na Yesu Masia na bonde na lobi. Amen. Amen. Nzamba pambola yo papa. May God bless you. Ouais, na lobi que. Allô, bonsoir papa. Bonsoir maman. Ngai papa pasteur. Nazawa na Londres, nasengi losambo nzambe a pelisa mwinda na mabota bana na nga pesa kimia comprehension esila na mibali na bango pe bokilo na ngai ya mwasi azana zemi deja azana 9 mois mais azobela na Congo malaria ezosala ye makasi donc nzambe asunga ye abika pe abota malamu na kombo ya Yesu Kristo papa pardon nazana pasi na mutema papa. Mama, Bible lobi que avant que écoute yo senga, nzambe ayebi déjà baposa na yo. Problème ezali yo zala na kondima. Et ba problème o ezali ko ile za lokola nyoka na loboko na apôtre Paul. Ozola nanga mama. Yo papa. Ah, mais yoko banga nyoka ana te ningisa kaka loboko no bwaka moto nyoka na moto. Vene wana oya koti na libota na yo ekozala nile sans effet parce que za mama moko da so ressusciter na zo ko mono da na molimo. Oza muto za na kondima. Alors continue kondima wana alors na soko bonde la pa na yo na tina na yo ke nzambe abattre na kondima parce que à travers kondima na yo nzamba ko bikisa bana na pa ko bikisa libota na yo. Oza na kondima le longo na ngela sa mama. Amen papa. Nzambe na bonde la tina na kondima na mama oh papa sili ko benga. Yolobi ete qu'il te soit fait selon ta foi. Papa, lo lenge mama oya ndimela yo. Lo lenge mama azali koluka yo Seigneur Jésus mimonisama. Papa répondre na ba besoin na ye, sunga libota na ye, sunga Seigneur bandeko na ye même oyo azana Congo papa azana problème na kobota, Zambe abota malamu o nyonso tu papa ezali avortement kolona ngai ezala nil et sans effet na kombo le sumasi ya mokoni Nzambe to bonde tolobi. Amen. Amen, merci papa, merci papa. Nzamba pambolo mama, kimia na Yesu sala nayo. Allô? Oui, bonsoir. Bonsoir. Ouais, bonsoir, oui. Obengi wapi ndeko kombolo nani? Osa direct na passer piki déjà. Na bengi à partir de Luanda. Hein? Na bengi à partir de Luanda. Ouais, kombolo nani? Kombo nanga Mayamona, olingi nzamba. Mayamona olingi nzambe asalo nini? Mayamona. Hein? Okia cash. Nalingi nakopa na liloba ya Yesu Kristo. Donc na yambaki Jésus lokola mokondito mobikisi. Nalingi nasongela makama bete. Ok, merci. Exemple ça, le sambo yeso so bolinga yango. Na kanga misune pose na bonde na tina na yo. Seigneur le Dieu tout-puissant. Na bondeli na tina na papa Mayomone pa ezali na Angola. Ye alobi ete azana posa azonga lisusu na mokili na makambo na mabete. Mais posa na ezali ete nkolo aleka makambo na mabe akoma na vie mususu. Yondo zali mosungi kolo sunga ye sunga vie spirituelle na ye parce que za oyo oyoka kama bondeli yoka li bondeli na ye pe ekokisama na kombo le sumasia na bondeli boye tolobi amen. Irmão Mayamona, Deus te abençoe, a tua e a sua família. Zambe apambola yo. May God bless you. Nalobi que. I want to say that. Allô? Oui, bonsoir. Allô, nazana ligne. Ozana ligne mama ozana direct na évangéliste Vicky o bengi wapi kombo penani? Tena bengi na Londres papa, comme on a Bea. Mama Bea. Na bengi pona ko féliciter na mwana na biso avant na pembeni na yo. Merci. Aza vraiment posé na sepeli na ko interpréter na ekimi azola bien. Et puis aza posé. Amen. Na komisi nzambe po génération future yango yo. Amen. Merci. Ozosala musala na yo. Amen. Ya mibale contribution na ngeza na komisi nzambe na pokwa lelo na pambwa mipo
en tout cas mateya oyo esengeli vraiment paster bopesa biso na minute eza yango po biso toza bana na nzambe vi na biso eza awa te tozoleka nzela awa to vi na biso ezali na lie céleste epa ye moko mokonzi esika azali donc mateya oyo vraiment esimbi ngai mpe donc nakomona ke ozoteya biso vraiment royaume ya nzambe ke biso tobongama ndenge nini tokokota na bokonzi ya likolo donc eningisi bomoi na ngai na pokwa lelo ke vraiment il faut tozala sévère parce que bino bozosala mosala na bino bozoteya biso eza sikopara na biso ke totia makambo na misala tolongwa na bavi ozopesa nzambe lokumu te mpo tokota na nini na royaume ya nzambe donc contribution na ngai na pokwa lelo napamboli nzambe na nzela mateya na yo nzambe vraiment akontinue kopesa osu baresource next time olesa biso lisusu. Ok, merci nzambe apambola epa ozali nzambe asala yo mpe mama évangéliste bible lobi ke oyo yoki pesa mpe pa bato mosusu amen donc oyo yoki etouche bomoi na yo kende kopesa so bato mosusu parce que bientôt maranata elingi koloba ke yesu azali koya alors yesu aza na besoin ke bato bazala prêt alors bato bazocomprendre révélation ya temps oyo bakoteya bato babibongama déjà donc bato babibongama bazala déjà prêt donc toyebi mokolo yango te mpo basine yango ezokomonisama yango biso basala nzambe tozokoteya bato il faut bazala prêt mpo na boyei na yesu masiya tozokotalisa baprincipe oyo ekosala ke moto akota na royaume na nzambe ok nzambe apambolo mama apambola mpe merci nalobi avantage I say advantage. Mususu oya mutu oyo a ressuscité surnaturellement. Some for the person who resisted. Les trois amis de Daniel. The three friends of Daniel. Bwabwaki bango na moto. They threw them on fire. Lokola bazalaki ba homme naturel lisusu te. Because they were natural. Bazalaki ba homme ordinaire lisusu te. They weren't men of ordinary. Bakomaki ba homme surnaturel. They became people of natural. Degré oya moto. The degree of the fire. Oyo ezikisaka bato. The one that burns people. Ezalaki na nguya lisusu te ya kozikisa nzoto na bango. It had no more power to burn them. Ah, bonsoir papa, obengi wapi kombolo nani? Comment on a frère Serge Ngoma, on a bien parti à Manchester. Serge Ngoma, olingi nzamba salonini. En tout cas, papa, nazana on dibosona féliciter moi na biso afani mpandi wana en tout cas a PC exemple mingi na bano babota mingi. Et puis des deux, il faut sambela pona libota nanga. Ok, merci. Papa na bondeli pona papa Serge Ngoma na tikie na maboko na yo. Tika ete libota na ye epambwama. Seigneur Jésus-Christ o répondre na ba besoin na bango, o bundela bango pe bazala prêt Seigneur pona boyei na yo. Po toyebi ete nyonso oyo ekotikala yawe nkolo ozoko bongisa biso ozoko préparer biso pona bokonzi na yo. Libota oyo ba yeba yo mokonzi. Bandima yo pe omonisama na bomoi na bango pe o répondre na ba besoin na bango na vie naturelle oyo. Na kombo na Yesu Masiya na bonde la lobi. Amen. Papa Serge Nzamba pambola yo. Merci pasteur. Nalobi que I say that lokola because les trois amis de Daniel, the three friends of Abnego, Meshach and Shadrach, bakomaki ba homme they became men surnaturel. from natural. Puissance ya moto the power of the fire. ezalaki susu na nguya ya kozikisa koro na bango te. It had no power to burn them. Parce que bazalaki na vie mususu. Because they had another life. Bakoki kobwaka yo na moto ndeko. They can throw you on the fire, my friend. Nzambe akolongola puissance oyo ezikisaka na moto. God will take away the power that burns. Puissance na moto ekosala eloko moko te na bomoi na yo. The power of burn will never do anything in Batu your life. bakozelaka ozika. People wait for you to burn. Allô? Oui, allô, bonsoir. Bonsoir. Oui, papa bengi wapi kombolo nani? Comment on a vaillé pas en Allemagne? Na bosopo za Allemagne olingi nkolo na ngasa lonini. Nalingi na féliciter pasteur ndenge ozokoteya. Nazo féliciter ndeyo pasteur Matei nozoteya et puis na semaine passée na landaki yo na semaine osusu. Franchement ozoteya malamu parce que
mikolo oyo ekoma kaka koreceve epui koseme mais yo ozoteya mpenza ke bato babongola mitema eza félicitation continue toujours boye papa nzambe apambola yo papa omoni nalingi kotalisa ndenge eloko moko semence eza mpe partie ya mateya oyo nzambe apesa biso korecevoir eza mpe partie ya mateya oyo nzambe apesa biso royaume des cieux eza partie ya mateya oyo nzambe apesa biso donc tokoki kolongola moko te tokoki kobakisa mpe moko te soki omoni paster aleki awa azokopesa bato barecevoir ndeko yo recevoir ntango mosusu moto aleki mpe awa alobi ke boseme eza ntango mosusu nzambe mpe aza na besoin oseme soki oza touche ndeko oseme mais nakomisi nzambe mpo na constant osali yango eloko nde eza mpenza très important na biso bana nzambe d'abord kotalisa bato bokonzi na lola parce que nyonso tu ekoleka nango mais oyo ekoleka te eza le royaume des cieux nzambe apambolo papa ouais nalobi boye que lokola bato wana baresusitaki because those people resisted. Puissance. Allô, oui, bonsoir. Obengi wapi papa kombo na onani? Kombo na ngai eza Fredi Kingombe. Papa Fredi Kingombe ozali wapi? Naza na Afrique du Sud. Na obengi la partie de l'Afrique du Sud, Cape Town. Ok, olingi nzamba salone ni papa kuna na Afrique du Sud. Naza Afrique du Sud Town. Nzamba salone ni papa? Papa nazolanda mabondeli na yo na ero na olinga nzambe akumisama na mabondeli na yo. Amen. Na olinga nzambe akumisama na bomoi ya bana na ngai na vi na ngai vraiment nalingi nzambe abenir ngai. Et puis na bakomba nyonso nazoza na famille na ngai nalingi nzambe akumisama akontinue kobundela ngai vraiment na famille na ngai. Amen. Nzambe oyo abundelaki les trois amis de Daniel. Yeah. Aza le même Dieu ne change pas, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Aza nzambe oyo aza juste, aza juste. Albi mutu nyonso andimeli ye, ya komimonisa na bomoi na ye. Alors lokola yo ndimeli Yesu wana oluki ye. Bible lobi chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve évoquer l'éternel qui le prie. Alors ndima ke Yesu wana ke akosala bomoi na yo pe na libota no mobimba. To bondela na kombo na Yesu. Nzambe na bondeli pona ndeko na ngai na tiki ye na maboko na yo mokonzi. Mobundeli eza sebobele yo kombo na yo Jova Sabaoth l'Éternel des armées celui qui combat pour son peuple kolo bundela ndeko oyo bundela libota na ye pesa ye elonga na nyonso parce que azali na kati na elonga pote andima lokola mokonzi pe mobikisi na kombo na Yesu Masiya mokonzi nzambe na bondeli bona lobi amen. Amen. Nzambe apambolo papa. Ouais. Avantage nango eza mingi papa. Advantage are many. Tomoni même Daniel yo moko. We even see Daniel himself. Parce que azalaki homme surnaturel. Because he was a man natural. Bazuye babwaki ye. They got him, they threw na him. libulu ya balion. On the whole with lions. Balion na bazalaki balion moko naturel. Those lions were natural. Mais Daniel akomaki un homme surnaturel. But Daniel became a person eloko eza naturel. See, a thing that's natural. Jamais eza na nguya ya koboma eloko ezali surnaturel. It never has the power to kill ndeko tala comment surnaturel. How can natural? Donc soko komi surnaturel. So if you are with tala biloko eza naturel. you see these things. Biloko ezali ordinaire. You see these things. Ekozala na nguya te na kati na bomoi na yo. It will never have power for your life. Complot ya bandoki. From witchcraft. Basali yo soki nini. Or they done you something. Baluki boye. They wanted babwakili yo mbaso. They threw you ekoya nango. It will come. Mais ekosala effet te mabona kati na bomoi na yo. It will have no effect in your life. Parce que okomi mutu mosusu. Because you're another person. Bazalaki ke balia Daniel. They waited to eat Na Daniel balion. from lions. Mais Daniel. But Daniel. Nzamba kangaki balion mnoko. God closed those lions their mouth. Pourquoi? Parce que véritable lion surnaturel azalaki na kati na bomoi na yo. Because the lion was in their eloko eza mouth. naturel. You see something that's natural. Jamais ekoki koleka nguya eloko ezali surnaturel. It will never be powerful. Tango yo komi surnaturel. When you're with o ressuscité surnaturellement. naturally. Okomi likolo. You're above. Eloko ya likolo
Something from above, eza na nguya kolekolo na se. it has more power than something from the ground. Alors tokomi na suka, So we're coming to the end. Nzambe na bomoi epai azali God, with where He is, ayeba penza kopambola yo ndeko esika yo landi message oyo. He should know how to praise you and bless you. Na bondeli yo na kombo na Yesu ndeko. I pray for you. Résurrection na yo. Your resurrection. Eza la résurrection surnaturelle. It should be resurrection from Eza la death. résurrection naturelle te. It shouldn't be natural. Kozonga lisusu na makambo zalaki nango liboso te. Don't go from what you were Soki with. bayebaki yo na koyiba. If they knew you for Soki thieving, bayebaki yo na ekobo. if they knew you for fighting, Lokolo yambi Yesu Masiya ndeko. because you've accepted God, Tika kozonga su na nzela wana te. don't go back to that life. Eza nde nzela oyo fo leka. It's that life you need to Okoma na find nzela mususu pe na vie mususu. to be in another life. Walo komona gloire na Nzambe. That's when you're going to see the glory of God. Alors nkolo na nga pambola So bino. may my God bless you. Tokomona na susu jeudi prochain na même heure. We're going to see each other. Alors next soki oza na Thursday. esika ya kobondela te, So if you don't have somewhere to to pray, invite yo oya na biso elongo. we invite you to come with us. Adresse yango na liboso na yo. The address is in front of Tozo you. koprie na Beckton Community Center, We're praying in Beckton Community 14 Center, Eastern Norway. 14 Eastern Tozo Manway. kopanda na 14h30 tina We're 17h30. starting from 2:30 to Présence 5. na yo ekozala bénédiction mpona etonga. Your presence will be the Mpe molimo benediction, mosantu akozala lipamboli mpo na yo. and God will be a praising for you. Ezali ngai serviteur na bino évangéliste It's Viki. him, the evangelist, Na kote na nga ezalaki mwana na biso Rebecca Kalala. and it's me, Rebecca Kalala. Nzambe apambola biso. May God bless Mpe us, tokutani na jeudi prochain na même heure. and we will see each other next Thursday. Bye from now.